Bonjour. Miradi. Miriam. Miradi. Miradi. Vous vendez quoi? Je vais vous faire un canapé. Vous vendez quoi? Kimbanteke. So yo musani no sala. Loba makasi. Iba kabana wana teka la mama na kamunene. Boiba kabana ya batu ina teka la mama oya munene. Mama oya munene o wapi? Ata na teka malo ya teka la biscuit. Ata teka malo ya la biscuit. Kote nini? Loba place mama wazali. Mama wazali. Tala boi. Mama wazali. Hein? Pèse la réponse à maman ou à Zara. Yum to yba rabana ya batu. Miki ou kenotek la maman. Otek la maman combien maman? Après ça, 20 000, 5 000. Ce que yé mou maman ki nana banan wapi? Yé ki nanotek la papa mindele. Bande gobo ke bana bana na bino. O mouni mouan ou a misan la ko yba bana ya batu. Yé ou yu. Yé ou image ou bo partajan. Bo yé baka deja yé. Bo mouna ka yé. Et n'est-ce pas que vous avez un kangamaza poste à la police, na tongo alelo, à hauteur que vous avez un mi-balé, à l'ingaku de Tegabango Sus. Chance de récupérer, de tirer ma boucle. Banana, bazana, orphelina, la force divine, banana, bango, tu es au poste à la police. Baza, ah, tu es au poste à la police à Kalam. Baza, ce qu'on a orphelina, la force divine. Oya, moi, si, oyo. Et, oyo, moussous, pey, oyo. Ce qui m'a paré, bano, monani, ba, il y a une preuve, oyo, et zali normal, balané, bisou, na orphelina, la force divine. Moi, la moyenne, tu es merci. Je pense que Bamoni est le nom. Moutoye Biwango, Yéouyou. Comment on a dit? Miriam. Miradi. Miradi. Vous vendez quoi? Je vais vous faire un canapé. Vous vendez quoi? Kimbanteke. Kimbanteke. So yo musani no sala. Loba makasi. Iba kabana wana teka la mama na kama munene. Boiba kabana ya batu wina teka la mama oya munene. Mama oya munene o wapi? Ajoutez la malle ou la biscuit. Côté nini. Loba place maman wazali. Maman wazali. Talaboui. Maman wazali. Hein? Pèse la réponse à maman wazali. Yum to yba rabana ya batu. Miki ou kenotek la maman. Otek la maman combien maman? Après ça, 20 000, 5 000. Ce que yé mou maman ki nana banan wapi? Ya ki na otike papa mindele. Bande gobo ke bana bana na bino o moni mwana wa misana ko yiba bana batu ye oyo. Yo image o bo partajan o boye baka deja ye bo mona kae. E ninga za boye aza ko kanga maza poste à la police na tongo alelo a otike ko yiba bana batu mi balé a linga ko otike bango lusu. Chance to récupérer to tie maboko. Banana bazana orphelina la force divine bana ngo bango yo. To yo ko zo bango na poste à la police. Baza ah, tu es au la poste à la police à Kalam. Baza ce qu'on a orphelinat, la force divine. Oya moi si oyo. Et oyo mususu pe oyo. Ce qui m'a paré en bano ba monani, ba il biso ba preuve oyo, ezali normal. Ba lande biso na orphelinat, la force divine. Moi la moyenne. Merci. Je pense que ba moni longina ba. Mutoyi biwango ye oyo.